Aïe, Bandeko. Kombo ya Karine Mokonzi. Ezongi lisusu. Na histoire ya Isaac Kabakaba. Ngake bu nazo sa nsangwa. Nazo sa lango esprete. Bokoloba a, papa robot. Yolo belaka la baronne, Karine Mokonzi. Non. I love you like a jewel. I love you like a jewel. I love you like a jewel. Kombo ya Karine Mokonzi ezongi lisusu na Isaac Kabakaba. Isaac na wata. Tango azali na wata, Karine Mokonzi attaché de presse. Isaac abenga kafere na chombo. Avesta de martiro abenga kina chombo. Après stade abenga kiepe na chombo. Isaac. La baronne Karine Mokonzi, mama. Ozana Mokumba. Vraiment. Mwana Zobota azala Evi Junior. Soko koluka kombo ya Bible, Izakite. Izakite la baronne. Ato lobi azali Izaki Kikuli. Metan ukaka okokatango abrevasyon. Ika to Izaki ka. Alors. Kabakaba. Komekate, komekate la baronne. Na sengyo na motema moko. Avana kota nanu na makambo na loba. Bandeko. Soki na loba Karine Mokonzi. Pona ko klersir makambo bie. Po atanga na klersir te. Bino kuna bozo mituna no. Poso bo tali bien. Ba kabrio, ba, ah. Ba oyo ba kina pero tu. Ba zapega ba kambriole. Oui. Ba kambriole, kina per. Tiwer en série, ba o ba kangi. Ba zaliye. Na benfliances. Bozo comprenez, non? Ce totali reda a kotana 2019. Reda zo monango neti aliga alo bien. Bomo na jizmano ye moga sambi alo biboy. Gama kambo na lo biwana ya 2019. Nzoka lelo, toza 2023, do 4 ans. Siko Karine Mokonzi azoke na 5 ans na poto. Alo, aza siko mama sosio, mama rezo sosio. Karine Mokonzi batutu ba yebiye. Batebele bazaka na posa bakuta na pembe nae. Yangonga papa robo fona loba. Poso ina lobite, bino kuna bozo kanisa deja. Bolobi papa robo. Olobeli kamika samika zadiao. Ata ya zana ba prev. Me Karine Mokonzi. Azali, mama rezo sosio. Na ba komantere kutuba cheli yo. Carmen Odia, ayebi Izaki Kabakaba. Siko Carmen Odia li pasa ya Karine ndenge ye moga lobaka. Soko yebi Isaki Kabakaba. Karine ako yebi otomatik. No. Karine ako yebi otomatik ite. Karine asolwaka na batu mingi. A respektaka batu mingi. Masolwaka na mokili mobimba te.
yangwana fona clerci bon bandeko totalaboy izay kabakaba akoli na ba musicien wat de lokola koli na ba musicien wata alors izay kabakaba akuta na Karine apesa Karine mbote mbala mokote mi balete atamisatu Eliane mwana bandal yepe akuta na Karine apesa Karine mbote alors bandeko me kamarade bazate Karine pa benda bango pembeni abenda te poso kwa benda tolinga tomona bangata na sele équipe nationale ata moko na bango poso to tangi bate bele opto toyoka rappele lo baleka na nda kwa Karine tomona bango na image surtout se Karine a kocho na image ozana moi considération na valeur. To considération na valeur kaka, oui. Bango pe ape sara bango valeur po bazabat. Me Karine Mokonzi amona bango interesate. Po bate bele amona rapena repetu a watano interesate. Bakuta na rapena Carmen Odia interesagate asala ganeta moniete tile lo konsolo ganepe kombo Carmen Odiete Isaki kabaka ba bele bien ayebi Karine ah Karine pa yebi bokiti mutema oui so bokiti mutema tesilia Karine mokonze ebi Isaki kabaka ba Ayebi Liliane, Eliane, Eliane. Bon. Na ebite so ayebi bamisus. Soko ayebi bamisus, na ebite. Me, mi bale wana ayeban. Ba yebanite. Foto landa lingala bien. Ko yebana eandengi musus. Ko yebabango eandengi musus. Baza même pas ba connaissance ayeban. Poso batuni a Karine ebi Eliane. To yebani teme na yebi yepo na mona kaye. To na mona ye ayana repetition ya wata. Po bango, bango tuwana bakina pe na bakina pezo bakangi. Bazaba to monda miziki. To dabor Big Boy ye moko bomona asala ba clip. Aye mbarape. Do basu ba musicien. Ba msu na monde musique. Rep bazanga rate. Sikoyo. Isaac Kabakaba. Iye bozo mona. Na katia ndaku na musicien wat. Na cimetière na musicien wat. Bake tambo la papa na bango na musicien wat. Bazana ndako mama na bango na mizisi ya wata. Voir même na ba danseuse ya wata. Ba danseuse ya wata pinza na Isaac Kabakaba. Alors, attaché de presse banda mizika kongwe banda. Oya sikse. Oya matisa leader. Leader ayeba na ye meya matie. Karine Mokonzi la baronne. Sikoyo, Isaac Kabakaba ayebi. Le kola Isaac Kabakaba alingarape bacheka. En tout cas, abandonne solisa la baronne. Toko weli sa rope sa imbot. Nasukiwana te pote na lingna longola Karine Mokonzi. Na likambo itali baki na pesa. No.
Karine Mokonzi déjà, elle est là, liberté, liberté lengi. Karine Mokonzi, en tout cas, a kolinga, kolongo la liberté na été, tout d'abord a kolingo salango nante. A bib satanae, a tambula na voiture, pour baki eleve bat. A ou salangote. A koma kamarade naba miyibi, a ou salangote. Loba a yebite koza mouyibi. Eh, wapé sarane batu mbote, a solarane batu. Eh, po Karine Mokonzi vanda, azwa janvier tchaina ndakunae, a yebaki janvier a maboro milaite. A sentira ki, to tang azaro pe sabakaba kaba mbote, azaro sentir neba oyoyo, bazali bataro pousa pembenite. Eh, oyeza ba imagination nanga, mais tango Karine akotanda kamera na chez Mokonzi, bokomona papa robo, makamuneke apre-pre, ata ikokani kaka 25%, mais bo tchanga kaka na zwi. Menga penza na yepo na zoba pointe, na yepo, benfliances, bazo utilize bango na bakriminyos. Bazo utilize bango pe na poison. Mena to komi kunate. Tozana na branche oyu. Po ba ope. Si ba leka na poison. C'est possible. Bango liwa ya mutu. Na liwa ya mpuk. Ndenge moko. Na ya nzinzi. Ndenge moko. Me la baronite. La baronne même impèse pas tombe la lipape. Abamba pèse pas à couf. Té. La baronne a le baga. Janvier. Combo la nanou pèse yo. Boakaye libanda. Bon. Bandeko. La clercir po awawa. Maria Tumba. Balingi kaka zala kinape. Balingi bazoye kaka bandi. Bon Maria Tumba azala alala libanda azala chegi mais na volonté na été si konde bazawana bazo bwa kamisu bazo luka ba photo ba vidéo ya Karine na Isaac Kabakaba eh bango bazo luka ya Sam Kazadite bazo linga ba pesa nga réponse papa robo obeteli Sam Kazadi émission Tala sikoyo, tozwe libi no foto na video ya Karine Mokonzi la baron. Mama rezo sosyo, ikone ba influencez, ye moko na kaba kaba. Nandimi te zali. Soke zali, fweza na fete, repetisyon, batwe bele, to konser. Donc, Ata bomoni elila la baronne, bita emission ezengo. Ata bomoni elila la baronne, Karine Mokonzi. En tout cas, boko liye na dika mogote. Azali descenda ya chombe, boyokate bisika a detourna mbongo na gouvernement. Mama na ye, memi tango na sambelite, boyokate akena kubuka banki. Papa nae ndenge moko. Bandeko nae bienedike. Ye moko. Azalaka deja te. Donc Karine Mokonzi la baronne. Ba idewa na ekoko yata pene pene na ete. Ata mukete. Eh. Me Karine Mokonzi batu ape sakambote. Bel e bien. Baza batu ajar nyos. Même na la Chine. Tu zappé na batwa jarnyoswe. Oh, Nkolo. Na la Chine Karine Mokonzi en tout cas. Ki na per kozalate pardon. Ki na pezi pe kozalate. Ata tsoko sala ki angolo bi papa robo na tiki. Te. Biso a to zo ngati na passé. Eh. Encontro ku passado. Com passado,
Naibi, nazobosa na chiluba. Toko zonga tina sima na pase. Bandeko. Toko kuta na pase. Oya yu. Pase no kriminel. Toko kuta na. Toko chikate. Eko kangama. Siko koye bisabiso. Soko zago sala nini. Kokoma siko yu. Na nivo oba ba komite. Po o deja o yibi moto e alikambo. Vol avec violence. Koué blessé. Séquestration. Talaba wanka mwe bela ndengwana. Ta msupeta obaksana likolo. Usurpation d'identité. Tala bilo kwe gomata. Alor, kokome la biso na wana te, toko tumbayo. Memo za ya biso toko tumbayo. Atoza na poto. Bali boso wa kumona na poto, batumbi mutu. Peto kumona na te. Memi adeni toko chika te. Bon, na kanisa, boyuki nga bo comprendre. E Karine mokonzi la baron, na sengi yo lisusu. Kombo ya Isaac. En tout cas, na mwa na bisote. Ba kombo eze bele na Bible soko lingi. Ba kombo eze bele na famille na yo. Ba kombo eze bele na famille ya mubali. Ba kombo eze bele pe na la Chine. Mais Isaac, non. Isaac, non. Ah, Isaac. Isaac, kaba, kaba. Mwa na mubali yo. Ya motema mabe. Ate kaba jen. Ate kamikolo. Pona mbongo, motema mabe, Isaki kaba kaba, mwana mobale yo, azanga motema. La baronne Karine Mokonzi, vraiment, Arieta Kikuli akoksa inane mardi de 18. Kaleko eko ya kala mingi te evijinyo rako botama. Komba Isaki te. Isaki te. Pe balasin ya Karine Mokonzi bino tu. O tuwa zana zemi ya kubota antuka. Komba Isaki te. Isaki te. No. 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 Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss Jipekiama. Wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba.
Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo, qui a posé la solution, je vais qui a matin, et boss, et boss, et année, après un danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.